Bana mai nyonso baleli a ah, bureau, bureau, Google bureau. Ah, bureau. Bon, bureau ndenge nayebisaki bino bureau mikolo lokola nakokende na train nakoma otika yango na gare awa. Natiki na gare awa na parking ya gare nakoma ofuta mwa abonnement. Après nake na nga na train ntango nakoya sikoyo na mati na démarrer bureau nake pale ti ndako bureau eza nango bureau eza donc bureau mpenza bureau mpenza kam vroom chauffage pwa clim donc bureau mpenza ndule ta ndula kitoko donc bureau mpenza eza na bacondition moko na banorme moko na koloba banorme moko ya bien pour le moment. Donc bureau mpenza eza na kobakisa yango so 2 ans après nateki yango, mais bureau eza nano mpenza bureau. Ntango boyoka bureau eza bureau, bureau eza mpenza 00042 km, bureau eza nano ya sika. Donc bomitungisa te kote wana. Nazalaka moto ya lolendo te, nasalaka vie na calcul. Soki naobi nakendaka nalongwa Orléans Paris na voiture, na mois nakodepensaka 380 euros, 380 euros na mois. Orléans Paris, Orléans Paris, Orléans Paris, 380 euros. Mais natali soki nake na train, nafuti billet na nga, passe Navigo na nga na Etampe, naye na voiture na nga ti na Etampe, nazwi train, natiki yango na parking, nakodépenser plus ou moins 110 euros, donc 200 et quelque ya bénéfice. Alors il faut sala choix. Bureau eza nango, bureau yango oyo, bureau eza nango. Tobandi koadopter bavie ya sika. Naomona na train, naovanda, nalati cagoule tanesilo, nalongoli yango, nalati cagoule mpo biso oza bato bachemise banini ta oyo neso perfit chemise oyo nake nango na mosala. Bato to ata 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 ramener une belle chemise. Ata baniango bayebi masolo te, ta baniango bazolela, bayebi masolo te, baolela chali eza. Soki osimbi yango, ozoyoka bambuma mbuma mbuma. Moi chemise oyo, soki osimba yango, oyoka bambuma mbuma lokola osimba mabanga. Chemise oyo perfit, soki osimba yango, oyoka yoka okini elela grgrgrgrgr. Chemise oyo eza ndenge wana. Ta poche nango, poche nango eza ntina se obomba mbongo, mbongo efai nango na se boye, poche ya likolo. Belle chemise, belle chemise perfite, très cher, hein? Nalati yango, nakutani mpe na mondele moko na train, alati yango. Nyama oyo moto ya masolo ayebi batiali chemise ya kitoko na mosala. Motu to apprécie nga: ah, mais olati chemise oyo ndenge? Non, fai nalata yango nga, fai nalata. Alors bana mai nga akomi ndako yango oyo esi nauti gare na ye nde naye kotelema awa, nakotya motuka na garage na nga. Donc nazi nakotya motuka na garage, nasi bomoni kokasa teke yo te. Nakotya motuka oyo nyonso ti kuna lopango na nga, ti kuna lopango na nga, ti kuna lopango na nga, kuna nyonso lopango na nga, oyo nyonso lopango na nga, voisin na nga, oyo nyonso lopango na nga, oyo nyonso lopango na nga. Ta lopango ya voisin bisika ebandi, lopango ya voisin ebandi kuna. Soki oleki poubelle wana, oyo poubelle na nga, kuna su poubelle na nga. Omoni poubelle mosusu wana ya nga, oyo mosusu ya nga, oyo ya biloko ya kolia, kuna ya bamatiti, bacarton, banini. Ta poubelle ya voisin bisika ebandi ya zone. Omoni poubelle ya voisin sikoyo, ta ndako ya voisin bisika ebandi, oyo nyonso kuna, nyonso kuna, nyonso terrasse na nga na se kuna nyonso. Awa parking na deux voitures, il faut ekota awa, awa deux voitures, deux voitures na libanda wana, na deux voitures libanda bisika na telemi ya deux voitures na kati kuna. Soki nabeti télécommande, efungwami, deux voitures kuna nyonso lopango na nga 140 mètres carré. Bon, bato bayebi makambo ya lopango bakocomprendre eloko nini na oloba. Moto ayebi ne makambo ya lopango te. Non, ndako 140 mètres carré, lopango 210 mètres carré, lopango 210 mètres carré. Terrain ya football ezali 125 mètres carré, 125. Nga naza na 210. Terrain ya bale oyo baRonaldo bakimaka, monene nango nyonso. Ndako, lopango na nga sikoyo eleki yango na monene. Anasi bisika wana lokola nalobi bo comprendre, ocomprendre, po soki nakoti bino osepeli no. Ta soki uh, orke na ye moi ezali faye nabongisa boîte aux lettres uh, ti leo na boîte aux lettres na nabongisi te bon c'est pas grave naobongisa yango sikoyo na, na tata kuna su na na, na box na ngai mosusu na ngambo wana bon nalakisa bino moni kuna box numero 1 ya nga oyo nabombaka biloko na nga soki naa na mwa moto naa na mwa voiture nakoti nakotinda biloko na kini naye kotia bacarton yango wana eza eza 20 euro par mois 20 euro eza nango ebele te nazwa box na ngai babox misusu wana kutu eza nango vide bato bazwa na bango te nazwa box na ngai Donc vraiment awa ah non il faut na ya banda kala. Faut na ya banda kala o mboka kovanda penda. O mboka kovanda. Donc mboka penda ko tala poto yango siko na bandi poto. Na Paris oui nazalaki na Paris enjoy eh, Saint-Denis na kokita boye na bimi gare du Nord na bimi Châtelet na bimi gare de Lyon na bimi Clignancourt bana mai nazo pele bok tozo enjoy na car naza na bana mai na sima mokongo ta bana nakoma awa ta na nsima mokongo moto azalaka te so omoni moto na nsima mokongo mwana nga nayaki na kar na kati ya paris bana mai ndula ezobeta redi azobeta kofi azobeta enjoy ya kosakana te na kati ya kar tozobaye tozolia kamundele banda nakomi awa naye okomprendre ke a ah, nabimi na malongi Nabimi na malongi vie wana ya Paris nayebisi bino bon soki nalobi bakoloba ke ah longa kuna ba, ba vie ya, ya, ya province ekomi kolangwisa yo eh. me nayebisi bino ke bato oyo baza na Paris vie oyo bamenaka bakosala eloko ya malonga te na Congo. Paris Paris eza lokola mombonda bazokotisa makala moto esilaka te paris eh, tala enjoy yo eza na paris vie yo eza na paris koto ntaba koto ngulu koto kwanga ya pete euti bateke koto oyo lef koto oyo eneken koto oyo navigator bato bazomela bazolia ba, banzele oza na car na paris car oza na car boye okozala ata na 40 nzele no paris nzambe parce que bato ya kariba na mindele baza na bapermis te sikoyo yo outi baafrike oya obundana obundana ozwa permis opeya car na paris voiture oyo bolobaka yo voiture na poto eza eloko pamba me nayebisi yo ke voiture na paris eza eloko pamba te eza eloko d'ailleurs okozwa voiture ndenge nini na paris policier azalaka coin ti coin fo oza na permis assurance na yo carte grise na yo eza en cours makambo tout so oza na, na voiture na paris moto azobanga yo me mundele moto azobanga ye ayebi ke moto oyo c'est un homme intègre nesi biso boye soki na naoyungana na paris moto aorespecte nga mpo kala ezalaki bato tu baorole na paris na bapermis ya kinshasa esi elala masolo elala tambola na permis ya kini okobeta 6 mois ya boloko fere kuta kosa meka ko omona makambo na yo omona mpenza ke mondele asakanaka te na kinshasa nazalaki deya chauffeur na kinshasa père na nga azalaki colonel full en fonction abandaki koya na badiru na lopango na bajeep militaire na lopango biso tozosakana nango totutsa yango na bamire ezotobola tobola bamire donc nazalaki deya na 9 ans deya nayebaki kokumba après na 1988 père na ngai okokufa baempoisonne ye na jalousie parce que akomaki colonel baempoisonne ye après vie ekobeba mère na ngai azalaki na 38 ans mama aboti ngai azalaki na 38 ans une jeune femme akoti kikumbi azalaki na bacommerce monene baboutique ebele ya basilfo congo mère akoti na ndako akomaka kosambela bata armée disali baye bazwi ye baye kobungisa nzela armée disali nazoloba bien bolanda lisolo oyo bolanda lisolo oyo bolobaki a ah, google makambo zo nalingi bozala bata mayele ngai na moto ya mayele natangi bauniversité bomonaka nga boye te. Na distingue na Polytechnique, na distingue 4 fois meilleur étudiant de l'année, 4 fois. Naza vraiment parmi les étudiants le plus brillant ya Congo. Naye kotanga su na Maroc, hein? Bobosana te, hein? Nasali 3 ans, nasali thèse mosusu na Maroc na architecture intérieure. Bobosana te, hein? Ba diplôme nyonso ya na ndako nyonso na classe yango boye. Nake na Arabie Saoudite, nasali 2 ans afra Arabia miziane yango boyokaka nalobaka arabe. Bomitungisamaka na bino te, nga natambola tambola, naluka vie bisika nyonso. Oyo wana oloba anglais, navanda na Nigeria, na Nigeria navanda, anglais oyo nalobaka na perfectionne yango na Nigeria. Eh, ndenge omonaka Zak Mwekasan avanda na Afrique du Sud 7 ans, yango omonaka alobaka anglais wana. Ngai mpe ndenge moko nakobombela bino basecret te. Alors omoni biso toyaki bato moko, ntango pere akufi tokomi lokola mbwa, mama ya mbwa akufi, bana batikali bango moko, bazoluka mbwa nini azali makasi akoki koguide emete, akoki koguide bambwa ya mike. Nga nde nayaki makasi na baleki 4. Oyebi nga naobokola baleki na nga na age ya 16 ans. Baleki oyo balandi nga na nsima, naobokola bango, naotinda bango na classe na age ya 16 ans. Mama na nga avanda na kati ya ndako, alala boye, alelaka, alelaka pendant 18 ans. Mobali na ye akufi. Babiloko mosusu nakobetela bino te, bayaya. Babiloko mosusu natalaka kaka, bolobaka, botiakatiaka bamakeyele. Natalaka, bon, eza nango kaka mokili. Beta mpo nga naleki adefo, bato mosusu bakolinga kutu koleka yango te. Natalaka kaka na bao, nasekaka. Nga lelo na compte bancaire na nga, nakolakisa bino mpo telefone oyo yango naofilme bino, naa na 100 000 dollars. Na euro naza na 98 000 euro ya mbongo motoki na nga, ya mbongo ya motoki na nga, ya mbongo ya motoki na nga. Nalobi te ke oyo bakabeli nga, oyo bato mingi bazotiela bango, kotiela, bazokende yango badubai, bazosakana nango. Nga abanga yango. Moni mbongo na nga eza lokola assurance ya vie na nga. Soki obotoli nga yango, nakufi. Nabangaka, nalongolaka ata 1 euro te likolo nango. Ti lelo ezalaka kaka ndenge wana. Olinga ekoka 100, 110 000, 120, 130. Normalement bato oyo bayebi nga nesi bafamille, bafamille Diop, bafamille Dilandos, bafamille Masamuna, bato oyo tokola na bango bayebi ke nga nakoli na famille, navandi na milieu ya bato ya riche, nakoli na famille ya riche, bagiki ntsala, mwana teliki ntsala. Bayebi ke ngai nakoli na famille ya riche. Mais ntango pere akufi, mpasi ekoteli biso. Bapapa kulutu baye, babengani biso na lopango, tokendaki Mbanzeke. Mbala liboso namona nzinzi, nzinzi oyo akendaka likolo ya lingolo, azwa kobenda nga mai na beta boye na final, kasi ngungi oke nzinzi azwa kobenda nga mai ya miso. Nabi vie ebebi, a vie ebebi. Mbele kwa nayaki mona kudu, ah, natikalaki kaka kudu. Yaya, nga naofungola kalashnikov, nafungoli yango mpena, napanzi yango, nazongisi yango, na nettoye yango, natie balle na chambre nango, pa nalongoli balle, nazongisi yango na calibre nango, pa na dépose yango na angle. Père mpe natali, abi: "Mais t'es un militaire, toi." Père na nga oyebisa nga bi: "Oza militaire." Mokolo ya arrivée ya AFDL, toyaki na Njili mpe amere aleki na biso na wenze ya wenze yango, tokomona ngo nini na quartier seti wana, nabosani kaka babiloko yango, bakombo yango. Bato baosala pillage na sous préfecture moko ezalaki wana ya la police, babimisi basaki ya minene. Biso toye wana mpe tosala pillage, biso toye mpe mpo tosala pillage, toyiba bamontre ba, toye okuta baminduki. Oh, minduki, natala kalashnikov MD 22, modèle ukrainien, ya baukrainien, ya barisi te. Lokola pere na biso azalaki nango, pa ta natambusi yango ka nakitisi, nabendi charge, nakoti croix croix, nabendi sûreté, naniata boye kaka bobobo. Yango ebetaka 3 fois. Tata! Tata! Nabeta mbuma, nabeta ata 100 bal likolo. Nayebi ke bal soki eke likolo ezongaka boye, nayebi bisika na obeta. Ezonga pembeni na nga parce que soki ewuti likolo ekiti boye, ekoti yo na moto okufi. Eza Oh là. Oh là là là. Yango nameli nini yango nameli jus te. Oh là là. Nameli mpe koka te. Heureusement na voiture nazalaka na bamai babiloko nyonso oyo. Voiture eza 7 place na babisika ba... Pardon. Ya voiture voiture monene. Ndako lokola eza boye naomela mai ya fresh mai pene euti na bidon pene na frigo pene ya malele bon tolongwa na masolo ya nalakisa bino eloko na oyunga nango mikolo eh, nzambe kopesa nga susu etumbu te nanyokami tropa bando mona eloko na oyunga nango mikolo oyo fale osala nango mak fale osala nango makelele eh, nasombi eloko ya 220 000 euro omoni yango eza yango na parking efandi wana soki bolingi mpe na kiti na telemi na fungoli ba portail nango na koti na demarre eza eloko na nga matricule yango wana mpe nakolakisa bino nayebi te soki komona oyo mosusu wana eza ya mwana nga oyo eza na mopanzi wana eza ya mwana nga Ford Kuga donc euh, voilà biso tolobaka mingi te tosala makele mingi te ah la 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 est-ce que mai mai na nga natie wapi ah ah bolimbisanga mwa moke bolimbisaka mwa moke natala mai na nsima po baoke oyo ngai nasalaka yango te eyeli ngai mpo na nini bolimbisa nga mwa moke nazobongisa mwa babiloko na nga ya kati awa po po ah, ah, ah. Mwa bolimbisi, nauti ko kotia mwa bopeto na kati ya motuka parce que makambo mosusu balobaka ah la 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 nakamuta oke te me oke yango ah la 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 bon voilà masolo kuna nga nabetela bino naomona nakokoka su te parce que oke ebandi omata nga eza signe ya politesse te ah, la, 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 la. Ah la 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 ok ok bandi komata nga nazoyeba te mpo na nini mai na yango tiomela bon namoni ekomozwa mwa ekomokita nabongisa mwa biloko mike mike na kati ya motuka nabimisa aspirateur nalongola mwa basalite ah, tala oyo bato babetaka masolo nga atalaka kaka nasekaka bolimbisa nga bolimbisa nga namela mwa gorge moko ya coca-cola moke adefa coca-cola ekitisa oke wana natala nayeba.